C'est maestro Fabrice Lumière. Boyo Kandenge na Yendi, président des affaires Tongo. Studio Lumière frappe encore. Président Tongo, les affaires. Groupe les Eli, Ololendo, Ngalo Fundwe. Dieu Tongo. Président Tongo des affaires. Mwana ya mama Mukiakaro. Sagesse ezali, mayele ya Nzambe. Intelligence etozwaka na kelasi Abiga Tongo. Ekumbaka mama Karoze mina yo. Ayebike ozali liso ya famille. Tambolaka yebaka ke ozali mobali. Tuzana mama na campagne, banga na campagne. L'église na biso ya leseli. Tuzana campagne. Pas le prophète des affaires. On a tout le monde, c'est bon. Quand on a posé pour l'ombre, on a la première fois, on a ça dans l'eau. Ah, il y a le roi Nessi, Makila, la qualité de mon dimimo, mon dimimo, ou à Saint-Bélané, tantôt. On a son bon, on est à Mouningana, c'est que ma cambousa sérieux. Pasteur Inda, Tindinga, Lubi Kende, Luka. Pasteur n'a pas des affaires. Des affaires. Ah, on est venu en vérité, mais il y a un bouillon, ça. Ah, oui, vite, toujours le cambon. Et vous êtes à battre. Tout qui va ça. Campagne, tout ça, c'est une déo, Luka. Batou, you bazar na malarité. Tu kosi, you yen and yo. Sandri pona ye. Kusi ya biki, mais ya biki te po azali na ye malarité. Biloko wa ndemuni. Eloko songa na wa biso eza. Na linga te makambo tuye boye. Comme vous misama comme makambo comme zela. Na linga ba zela te. Bona sala eloko o ekozala ta ba 10e fois. Na sala wana maître Jean-Paul Muzema. Na zo bina mwana na ye. Ça y est, on a parlé à on a papa, tout ça, 20 000 balles. Tout ça, on a le président Kassimouno, les lois dans le Canada. On a le colonel Mouno. Ah, il y a le colonel Mouno. Il y a le colonel Mouno. Il y a lobby. Campagne, il y a lobby. Et je bande lobby. Je bande lobby à partir de 16 h. 6 biso 15 heures pour bombi biso de la bino ko bu yakta 14 heures kata 13 heures biso to ça yibisi bino ndenge ba kusala ndenge bu kusala yibisi bino ku bomba na permanence côté ba tikela ba mwa mukemo ya transport ndenge to ya et you de façon ku yakuna comme ça parce que ya kuzonisa ngapita tambla ina mbongo mena kabya ngokaka ça va lobby 13 heures biso tout ça on a zan leki na na to ya ni wana yem to kufa kuna yem siko na ngalo ba kama bon pesa ngai 100 000 francs lakini bino musika 100 000 francs 100 000 wani za problème ite kama ya mbongo so yimte pesa bila yimte pesa no pesa bo pesa ngana no avance pesa avance les restes étant au makambo ici là aussi ici oh on est dans le capote pas de problème moi les sobe lobby tangu ina lobby ya kafa au prophète akuzala banda dizi ya 13 wana ukuzwa na yo avance suku amunika ka moto yo memeli ba filmer pe kuna caméra isa international tu es ça na ubenga pe wa muntu nanga wana kutu mutatu filmer yende mutu babenga kite isa yende mutu filmer kuna msalo kwa lesi ngamu na peta kibali wana pona isesa ikutsali alesa ma 10% ikupilite ngaba kama 10% na buka na nango na pesi yo confiance merci lubi papa kwa mayeni na kaba bilimo amapachula Alléluia Alléluia Esa mena bien Alléluia bana nzambe bana bilelo nzambe supitawa bana bilelo bukumona ndangi babeli basubika bana bukumona ndangi bangwa nzambe zela kamulayi munakatali bangu ya muyibi tangu azuyiba lelo batu bakubika lelo tusana journée miracle
kaka ndenge bayibisaki bino bakufi bakubika yesu alobaki sokosala kondima okosala bileko oyo ngai nasalaki lokola pasteri le biso des affaires mutu na nzambe oyo atonga na nguya mingi okosala mosali na nzambe oyo atambola na yesu alala na yesu mbetu moko nani komoni ye boye apali ye boye bamiraka kosala lelo alalaki mbetu moko na nkolo alali mbetu moko na nkolo asima ngwangoli asima nguya lelo bokumona lelo nasala kusengwa lelo bakime ya kumona lelo masangwa kutambula Elisa miracle. Tangu dosutale misa pasteur na biso des affaires. Tout telema, tout beta milolo ya sangue. Ilala ya lulendo ya. Isari na changa telema. Wana tutele misa pasteur na biso. Bwana Nzambe, alléluia. Alléluia. Amen. Lelo ezali journée miracle. Kosala nzambo ya salaka. Nzambo ya asate to bondeli lelo kosala lobi. Oya biso salaka lelo. Amen. Amen. Ndeko to bisa kabiso bana na nzambe yelo lendo. Ngala fundo. Amen. Ngala lendo. Ngala fundo. Biso to za nzambe. Kama kuna nzambe na bangu lala. Aloba mena makasi. Mama usana papier to pangisa baba. Ezali. Fais ça papier. Lelo yelu lendo biso lufundwa nzambi na biso salaka. Nzambi salaka. Nzambi lezeli. Amen, amen. Frère, nzamba pambola yo. Nzambo ngana sambela ka visiter yo. Makambo ebona na kati na ngesane makati na yo. Dis-moi amen. Amen, pasteur. Oh, goria bashika ya. Beba, ibandi kuya. Shika ya baba rondo shika ya baba. Il est là. Aza awa. Bien aimé, qu'on soit concentré. Bon nzambe na biso zo sala. Balobi lukanzamba des affaires komona ye. Lukanzamba des affaires komona ye. Oh le Dieu d'Isaac. Boya salaka. Nzambo ya kangolaka. Nzambo ya pesaka. Il est là. Oh, ça va pour ça voyage, joie voyage. Voyage de Zolanda yo. Oh Seigneur. Ndeko moko okotisa ba demande pendant te moulayi. Obo pesa ba demande na ba société belé. Kasozo ka solution te. Kasi lelo nzambe nanga zo sala. Alléluia. Oh Seigneur. Amen. Renda kashaka bororo. Seigneur. Papa. Oya kizenga raza kizenga solo te. Kasi oyo wana bayibisaki yote. Kizenga wana. Ah oyo ya biso wana. Ayi wana. Na bangi. Amen. Oh Seigneur. Frère onzamba zo salelo lelo. Awumeli tamulayi na kizengi oyo. Kasi eza yete. Kasi eza libota na yende batala ki étoile eza kati na ye. Bana mi babebi c'est étoile oyo. Pointe. Oh Seigneur, il est là. Obimisa ye awa. Lelo ozomona nzamba des affaires. Dieu des miracles. Yeke baba. Roko shinta ya baba. Reke baba. Oh Jesus. Amen. Ango bazosala lolendo kasi yenda za lofundu. Amen. Nzambonga na sambelaka. Yabadi kwa rete kizengi. Kizengi pima. Kizengi kata. Oh Seigneur, tu es là. Reçois. Oh le Dieu. Nzambe ya bra. Frère kizengi bada kolongona komona ye. Bato nyoso batelemelaka fina yo. O nyoso balobaki yo kozala mutu te. Otangaka soyi banda ta nyoso mulayi. Kasi lelo bali kwa rete kizema. Na kombo na Yesu.
Comment on a y fait? Amen, papa. Oh, Nzamba des affaires. Oh, Nzamba des affaires. Oh, donc qui dit ça sur la commune? Tellement la commune. Oh, Nzamba des affaires à tout ça. Libota na batelemela kaye. Amen papa. Batala ki azana étoile makasi. Kasi bandaki ba combattre étoile ezaki kati na ye. Mais lokola tozana nzamba bomboy. Nzambo ya salaka ndene lo akangoli. Amen. Kasi frère, ndenge na zoro babo. Kaka lelo makambo nzamba kana kana fina yo panda tamula ye kokisa mate. Lelo nezo kokisa. Amen. Amen. Yake pesa ekita vanda na kumola. Vanda. Nzamba zo lokumu. Amen. Amen. Muni ndengu zongi mu. Utanga ke soya walukula kisendu. Muni nzambe ndenga kanguliyo. Tembete banja sangu na parti. Soku za ingra kisendu kucho. Amen. Vanda wanda. Baba. Baba. Sasa. Kibeti tekilala. Ndepesa. Isa. Amen, hein? Amen, papa. Amen. Il est beaucoup par Zakimia. Moi, si il y a pas de ça. Papa, frère Kotungi Samate. Papa, vous aidez. Sala, papa. Il y a que soit qui tient la frère ou la femme. Journée miracle. Papa, il est frère, komi tungisa mate. Papa, Yesu asekisa Lazare simba ya mikolo mine. Azonga na bomo. Eza nzambo ya salaki lobi. Ka salaki lobi kuna pa kosala lelo. Tolobi amen, hein? Amen, papa. Oh, le Dieu de vie. Lambo yonga na sambela. Sakola. Yoka ngai. Yo liwa na bandi kopesa mitindo. Amen. Longwa na nzoto aseri na kombo na Yesu. Amen. Amen. No pusa de Jésus. Amen. Ndenge na bele na kayo nzambe. Tango lolobaka yo lolendo. Kale fundo. Amen. Amen. Suka kokone. Shekere le bororo. Telema na kombo na Yesu. Ma sœur telema na kombo na Yesu. Ma sœur telema na kombo na Yesu. Bango lolendo, pasteur na biso lofundu. Yeah. Bayoka soni. Bayoka soni soni. Ishika bateli na forêt équatoriale. Igani, rubanda ku libérer. Libérer. Telema ko. C'est bazo mo. Telema loko ngo mama. C'est Irene sale loko ngo papa. Nzambe kande to kanaki. Seigneur. Ya. Irene. Satan lolendo. Une bembe ya surtout ya G. Papa ça, ndenge yokana tansa moto ya bomoy. Frère, papa. Yakanan. Kande to kanaki papa. Bine famille tuni zandene nini. Bali yango ya makasi we kana. Oh, bonza famille de ça. Frère. Oh. To baki zwa moto azana bobo. Yo, azana bomo ine. Na yini na bomo. Bongo le kama ile to kana inde. Na yana mutu bomo. Ko banda bale ulam tazubu. Ah, hotel. Yo to bomo me. Mais pas tout banda tele ba. Oni boyo. Mon so bali lo kwa ngala. Na tumboka. Olingo mema mama. Amen, hein? Amen. Zero azana ba lié makasi. Mais nzambe na biso to sambe ya bontele. Akosala. Ata mona molile sangani. Amen. Kasi nzambe na biso akosala. Amen.
bangala basama te bukoto kumema mutu bukanga yeti na forêt équatoriale kona ni oya kaba yange yo asa a ile outulo ndako ya kokufa yokomira basambe menda bukali kuninga zela kitisheni ya piki ile kasi je azala mujise abika ya biki irene baza avec 5 ozongi penza bien ndo za no biki penza yo kabali nakaba yo na bongo tabik sa kaba galaki ya polite Kala. kaba Faire yaka. Et puis basakana kana nzambe te. yango wana Basakana kana nzambe te. yango wana papa Tala, frère. Oyebi ke oyo komoluka makambo susu. yo ko lo bani alo mkate Mais bozo la musazo la mukate. Ah! Papa, tika loko wana parce que ça muto zo ko mimi. ndako kuna sala kishe kuna la yena mutu azana normal poto so mbongo toyokane ku 100,000 yo ndio na bino ya la musa ye papa la musa ye ya wutu ko jembembe la mwana banetu la musa so mona su bien te la musa na frère la musa na André akona mu ko be ka frère te be ka kaba bongo su keba na yo keba ndeko na ngana akine bien bela te ya kokufa te akamwe eloko na boya azokamwe akamwe lisusu ndingoluka nini église tala opesaka 50,000 na ye na ndeko na ngai na bomoi bopesanga nini alamuka bobakisa 50,000 ozosambisa reputation na ngai Okine bana nzambe bazogana. oyokini bana bana Passer à l'hôpital. Eh, à l'hôpital. Nzambe asungi limbisa ngai dali. Limbisa ngai nazomi na makolo. masomo nasalaka nakosaki awa ndeko nanga puisiko ya solo bazolamuka te La Bible dit qu'on se manque pas de Dieu. Des affaires, combien de fois on a interdit? Basakalaka na nzambe te, pesaka amen na bien. Nzambe atambolaka na bato baza honnête. Et mosala ya nzambe faut kosala yango selon la principe et selon la parole de Dieu. Alléluia. Écoutez, mon frère, ndine tinanga na il y a un problème à voler la tête. La Bible Soloba, dans Bukanda Esaïe chapitre 61, premier verset, la Bible dit ceci: l'Esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a ouvert pour annoncer la bonne nouvelle. Tu ne peux pas annoncer la bonne nouvelle si tu n'es pas rempli du Saint-Esprit. Et pour être roi de Dieu, vous ne savez pas bien. Frère des affaires, yo comme il a le niveau en athée. Amen. Et ça te souvent du 3-4 passages bibliques, yo l'oublie, comme il passe. Ça, ce sont des conséquences. On considère ça que l'église. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Yeshua Jalisa. Napesi bino autorité. Il y a commencé le colon à scorpion et à serpent. Toi, mauvais esprit. Écoutez-moi, donne maintenant, car la Bible dit donner des ordres et ils seront sans effet. Napesi ordre. Napesi nyos. Car la Bible dit derrière toutes les choses il y a un esprit. Na délogé. Na kombo na Yesu. Na nguya nzambe za likolo na ngai. Na ramener esprit à ma sœur. Na zongisa ngo lesika. Pour Bible soloba. Ne savez-vous pas que votre corps est la maison de Dieu? Amen. Et que l'Esprit de Dieu habite en vous? C'est-à-dire, toutes à temple à Saint-Esprit. Et la siège va démonter. Combo la yes. Allez, téléma. Allez, téléma. Allez, téléma.
Allez, tellement. La bouca la commande à reçois. Miracle salama. La commande à Yesu Masia. Au Sanzambe. La bouchon la commande à Yesu. Dès que Jésus-Christ a sécurisé la ça, dès qu'il a sécurisé, la commande à l'église, vous en mettez la Yesu avant qu'on m'accorde. Alléluia. Zambe na biso asalaka. Zambe na biso asalanguya. Alléluia. Amen. Frère des affaires Fukama. Milimo Sokamba yo. Milimo orgueil. La Bible dit Dieu résiste aux orgueilleux mais il fait grâce aux simples. So mikiti sinza matombolo. Diacre kwa mayele yoko koti na musoba. Tika nzambe na ngali bisabino. La Bible dit le pardon c'est une puissance qui libère. La libérer bino na kombo na Yesu. Et na solo baboko comme libre. Car la Bible dit si le Fils vous affranchit, vous devenez réellement libre. Allez, vous êtes libre au nom de Jésus-Christ. Nzambe na ngali bisabino. Kobanda lelo botambo asuna lokutate. Yaya bosa musala nzambe na kopte. Musala nzambe ça va copter. Cause il y a une église n'a pas prophétie fabriquée. Les lobos n'a pas prophétie fabriquée. Beaucoup de gens dans l'église. Dieu agit car la Bible dit il est le même hier aujourd'hui était éternel. Jamais la mission libère là. Est-ce que tu m'as dit si tu as mis la limbisa yo. Moya nzambe kitali kolona yo. Allez. Yani. Frère. Comme ça la coupe na makambo nzambe. Omoni conséquence sur le la nzambe limbisi bino. Bosonge la soute. Bosonge la tembo ezate. Makambo nzambe l'évangile est gratuitement. Alors mais c'est ça, Bible lobby dala lokuta ya rapide. Ba faux prophète baza wana pour pas détruire le peuple. Biso ba véritable bato nzamba poni atini toza ba pièce rare. Tika pesanga amen bien. Amen. Na yepona sakolelote. La vraie prophétie c'est la parole de Dieu. Amen. On va prophétie na mo prophète était. Mais le prophétie na Bible. Mais ça amen bien. Amen. Ah makamno c'est comme mama ah. Allez mettez la Yesu papa quoi bien. Tes frères na lobi mbongo ezate. Yena na consacré te. Na na tie maboko te pour à son mission. Azana nous moi na za na formation. Et oh makambo yo na ezate. L'assemblée pour la Bible. Kizengo na sala ki awa ezai fombo après ozo continuer koloba ke kizengo osala. Wa oyo groupe cinéma les élis. J'étais qui s'appelle Yolo Lendo. Olo ezali le cas tongo des affaires Yolo Lendo. Groupe cinéma les élis. Et bah remerciement ya groupe cinéma les élis na bato nyoso baza musika baza soutenir groupe cinéma les élis. En tout cas bambote ya trop la Teshamu Singombe musika na États-Unis bambote ya trop sans oublier les véritables Lipa Sampia Palata bambote ya trop bato nyonso basimbi groupe cinéma les élis tobosani binote Félicien Wanza mobali ya Nina Félicien Wanza mobali ya Nina Ange Makema na Texas Ange Makema na Texas bambote ya trop sans oublier Ngila mobali ya Serre Dorcas Ngila mobali ya Serre Dorcas. Ouais, sans oublier les grands coordonnateurs en direct des États-Unis, Rodé Koka, Motema ya Mama Elvi, Matumona, Motema ya Mama Elvi, Matumona, na bébé Dabino, famille Nyoso Mobimba, Mote ya trop, il passe, tout ça, il passe, le véritable, il passe en pierre, palate, les véritables, il y a le faux. Et les vrais, mais les véritables, ils passent en bien, palata. Rodé Koka, Motema ya Mama Elvi, c'est comme Motema ya Mama Elvi Pemaka, c'est comme Motema ya Mama Elvi Vandaka, Mama Elvi, Motema ya Rodé Koka, Makamuzali, groupe cinéma les élis, abonnez-vous massivement. Groupe cinéma les élis, tous en abino partout dans le monde, partout. Abonnez-vous massivement. Tongo 1 et Kangamina Tongo TV Espace.
moto nyonso alingi azwa biso osabone na chaîne na biso toza na ntongo 1 tolobi 1 ekangami na ntongo après espace tu vis abonnez-vous massivement Rodeko Fouza maman elle vit On est équatorial. Mais tu sors un peu ma mère. bayoka soni nzambe ka nde toyokanaki seigneur ka nde toyokanaki oyakosala position ozalelaki wana ndenge amemaki mbangambanga wana moto akokufa to moto akokufa te ngoboma ye azoli akokata tozongi au nom de Jésus Irène bato bazotala biso okaba yakaba moto aza tala Oui, vous avez bébé. Ok. Appareil du génie. Fabrice Lumière boyoka ndenge na ye ndipo eza des affaires Tongo Studio Lumière frappe encore Président Tongo les affaires Groupe les Eli Ololendo Ngalofundwe Die Tongo Président Tongo des affaires Mwana ya mama Mukiakaro Sagesse ezali mayele ya Nzambe Intelligence tozwaka na kelasi Abiga Tongo ekumbaka mama karozemi na yo ayebike ozali liso ya fami tambolaka yebaka ke ozali mobali esika nyonso yokozalaka tosa mpe batosa yo eya butu eya na moi bakokoka te nzambe na yo abatelaka yo mosala no ebombaka yo